Salut, comment vous allez? J'espère que vous allez bien. Moi aussi, de ma part, je vais bien. Dieu nous fait grâce. On est là. Par sa grâce, Tozoko bat toujours. Na vie au Nzambe apesi biso. Alors, merci à tous nos abonnés. Merci vraiment à mes amis. Merci, que Dieu vous bénisse. Na ba like na vino, na ba commentaire. En tout cas, je suis ravie. Merci. Et bon, s'abonner massivement. Yona nous abonner abonné na chaîne na biso Victoria Cuisine TV. Eza chaîne ya cuisine mais eza na ba branche ebele na kati. Alors s'abonner hein, bon abonner massivement na Victoria Cuisine TV ko s'abonner eza gratuit, eza nango mbongo te ba ofute loro te o s'abonner. Voilà, merci na bandeko nyonso o bolandaki l'émission na biso ya lobi ya recette na biso. Voilà, merci na ba compliment na bino, merci na ba commentaire, merci vraiment, que Dieu vous bénisse. Alors, lelo toza sikoyo na branche mususu o eza bile ya molimo. Voilà, lobi toleki bile ya mosuni. Lelo toza bile ya molimo. Ba bon dimanche na bino nyonso. Voilà, sans plus tarder, lelo to sala moi partage moko to megempe ko solo là ou bien ko méditer, to partager dans ça partage mon abino à propos ya ba songe, à propos ya bandoto. Voilà, vraiment Seigneur a tenu à cœur ya ko sala ngo parce que bato belé na kutana bato belé mso sanga bandoto na bango bato na explication ya bandoto na grâce ya Nzambe ya lusunga Nzambe oyo asala Nzambe apesaka ngai to apesaka interprétation ya bandoto, donc atia don wana pe kati nanga ya interprétation ya bandoto. Voilà, ko discerner bandoto na grâce ya Molimo Santu, na lisunga Molimo Santu asalaka à travers nga pona kopesa ba explication pe ya bandoto. Voilà, eza donc mon copie maman nanga pas nango donc on a pe na hérita ngo, donc ya mnanzela ya Molimo Santu. Voilà, ya opesa ba explication ya bandoto. Alors Nzambe asalanga grâce wana na kutana na batu ebele, tellement ebele ba pesa kangai bandoto na bango batu na rangai miso pe bakomela nga ko tuna nga ba explication ya bandoto ke Victorine na loti boy ni koloba nini. Alors tant muto azo bisanga nga na intercéder na kati ya motema Saint-Esprit éclairinga o elingi loba nini eloko nini elingi obisa mwana na yo ponga moko na koka ko expliquer yango te na lisungi na ondi na koka. Allez, au moment na moment na Saint-Esprit apesa ka lumière to comprendre ndoto ondeko aloti et apesi biso mbala moko solution ya likambo onde kwa moni. Voilà, yango pe ezanga bandoto mususu pe o e compliquera pe batu. Donc ça na muto ko bouleverser ba penser muto c'est sona kimiate hein, okomi ko se déranger à cause ya bandoto moko bolotaki. Donc ça vraiment très important ko lota ndoto et puis ko zoana interprétation ya ndoto, ko discerner ndoto. Oye bango euti pa Nzambe, tope euti na ba penser na yo moko, tope euti pa ya diable, tope euti à cause ya occupation ebele ya vie et celle qui est produit bandoto ebele. Voilà. Yango lelo na lingi vraiment to partager yango malembe bolandanga vraiment bozala attentif, bolandanga vraiment na lisunga Molimo Santu apesa biso vraiment afungolela biso vraiment to comprendre bandoto nini oyo utake pa Nzambe, bandoto nini oyo utake pa ya Satana, to bandoto nini oyo yaka na makanisi na biso moko à cause ya ko, donc en fonction ya ko penser mingi hein, à force ya ko penser trop à lesali qui ozo bandoto moko boye oyo ko ambrier yo to pe bandoto oyo eyaka à cause ya ba occupation ebele ya vie et celle qui est produit pe bandoto yango lelo tozo ye linga vraiment to comprendre ngo. Voilà, na opesa ba interprétation te ya bandoto te soko loti boza non na koloba ndenge nini o Nzambe alobela biso à travers bandoto, ndenge nini pe makanisi na biso moko pe ebote produisera bandoto na à partir subconscience et même on a conscience na biso comment et produisera bandoto pe ndenge nini oyo à cause ya ba occupation ebele bandoto pe botaka pe bandoto o mususu utaki pa Satana. Voilà, lelo toko na lisunga Molimo Santu meka ko comprendre ngo. Voilà, premièrement nanu na lingi
to prier parce que eza likambo ya molimo to ko maonka ya boye na nzoto te to prier malgré na sina prier avant na bande mission nga mona coulisse mais na ngi pesusu to prier na moment oyo to sikango na maboko ya Nzambe ye moko ameka ko éclairer biso vraiment na ba situation ya bandoto. Voilà. Tendre Père, je te rends grâce au nom suprême de Jésus-Christ de Nazareth. Papa, je laisse ce moment entre tes mains. Esprit de l'Éternel, éclaire-nous. Parle-nous, cher Saint-Esprit de Dieu. Nous voulons connaître, Seigneur, ta volonté dans nos vies. Oh Jésus-Christ, parle-nous, parle à ton peuple. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Voilà. Et alors, nalingi sikoyo, to comprendre sikoyo. Voilà, chers amis. Alors, toujours sikoyo sola pona makambo bandoto na biso. Bandoto, ba songe, ba rêve. Donc, c'est ça. Bandoto, eza bien pour na mutu alota ndoto, eza très important parce que ndoto nzambe ndi mutu asali yango. Na ndoto nzambe alobelaka batu, na ndoto nzambe ayaka ko avertir mutu, na ndoto nzambe préserver mutu contre orgueil, contre makamoko oyo elingi okomela mutu. Ndoto eza très important. To tangango na livre ya Job, na livre ya Job 13 à 15, to bandi na 14. Job 33, hein? Job 33 verset 13. To bandi na 14 plutôt. Dieu parlait cependant tantôt d'une manière, tantôt d'une autre, et l'on n'y prend point garde. Il parlait par des songes, par des visions nocturnes, quand les hommes sont livrés à un profond sommeil, quand ils sont endormis sur leur couche. Alors il leur donne des avertissements et met les sceaux à ses instructions, afin de détourner l'homme du mal et de les préserver de l'orgueil. Donc, Nzambe, dasala ndoto, pona ko solona mutu, pona ko préserver contre orgueil, contre comportement moko boye bizarre lingo kota, to contre lika moko boye, eza Nzambe ayaka solona mutu na ndoto. Ndoto eza très important, esengeli mutu nyonso alota ndoto. Yo olota ndoto te, esengeli na yo obonde na makasi olota ndoto parce que diable azo combattre yo okanga ba ndoto te. Eza te ke olota te, olota kanokanga ngo te. Eza soko oloti diable ya yibiango akenango. Diable ya yibiango akenango, ozo yi comprendre te olota parce que Nzambe alobelaka biso, azo ko instruire biso na nzela bandoto, azo préserver biso, azo pesa biso ba directive, azo orienter biso na nzela bandoto parce que moment ya kolala eza moment unique o Nzambe alobela mutu. Pour moment les hommes tous à calme parce que pendant la journée que vous avez macanisé libanda oza vraiment concentré attends Nzambe lobelio o tiango kati ya mwana Nzambe apona moment oyo ya pongi po alobelo encore lobela au à tout moment mais moment vraiment o eza favorable moment ya malamu o Nzambe apona po sona mutu eza pendant la sommeil pendant olali et puis na jardin d'Éden Adam, Nzambe abandé ko soigner toujours chaque soir. Bilobi na chaque soir Nzambe abandé ko ya pona ko solola na Adam. Ande ko soana Adam na bandoto na bandoto te plutôt ande ko kuta na Adam ko solola na mutu. Donc c'est ça. Ezape ndenge moko na biso Nzambe ya ko soigner biso na moment ya na butu tanto lali ndenge moment o Nzambe asola na biso. Voilà, très important au lotando tondeko. Ce que lotando te faut ko prier ko bonde la Nzambe avant la Seigneur la kisanga bandoto o nyoso ya ko yiba ndoto nanga na chasser esprit wana na détruire misala na ya mabe o nyoso esprit wana ka ko yiba ndoto nanga na lingi vraiment Nzambe o lobelanga na kombo na Yesu kangi ba porte d'entrée nyoso efunga makina nzela misu talaki minoko mabe matoi munoko makanisi conscience mais subconscience na yo okangi ba porte d'entrée la makila na Yesu olali na moment no mona Nzambe akolobela yo kolote eza très important et puis il faut en cahier tango oloti il faut en cahier na nga bandoto yango yo on a l'accès bino mbalawana on a médita parole les qui rose o eza rouge bomoni eza différent na koma bandoto a nyoso na cahier oyo bandoto o nyoso bomona oyo eza bandoto bandoto nyoso oyo. Donc bandoto nyonso Nzambe alakisanga na komango na kati ya kai o foza na kai na bikta moloti olamuki okomi pota msulika mwana Nzambe alakisi msu bénédiction to lika moko boto prophétie mo benanzela ndoto prophétie za ka te ko prophétiser boye ta na ndoto Nzambe ko lakisa mo likambo ya osala meza prophétie okomi yango ale après tant ekokisama oyo otala ngo
ou soit plus tard aux otala au bandoya otala talango sur au vando otala aux contrôler makamni nzamba lobela yenga makamni nzamba lobela yenga na kati ya kaye c'est très important koza na kaye ya bandoto ko négliger bandoto te il faut toujours kokomaka bandoto voilà alors toza na 4 points na biso auto lobela lelo sur bandoto comment bandoto oyo oyeba moke eza bandoto euti pa nzambe na oko euti pa nzambe te premièrement na toza nanu nzambe alobela biso premièrement premier point Dieu nous parle pendant ba songe na biso bandoto na biso nzambe alobela biso deuxièmement pe ba penser na biso pe ekope ko produire bandoto troisièmement plus ba occupation ebele pe ekoki pe ko produire bandoto quatrièmement diable pe ayaka pona ko produire pe bandoto to pe ko lobela mutu na nzela bandoto il faut to sala attention nzambe to bandina premièrement nzambe alobela biso neni nzambe jamais akoya ko lobela yo na avec ba oppression abana ko bangisa yo bandoto ko banga ba Orlando bandoto moko non nzambe ko lobela yo bongo te nzambe to la kansano yesu tango azaki na mokilo place nous ando kita ando ko ya abandolo ba toujours que la paix soit avec vous que la paix soit avec vous donc ne crains point attention to tango na bible na Ancien Testament au monde place nzamba lobeli mingi surtout ne crains point eza ba passage presque ebele ya bible na Genèse wana mobimba wana ti ba Exode ba nini nyonso wana nzambe alobeli batu makamka ko banga te alors soko lota bandoto obanga eze uti pa nzambe te nzambe jamais ko peso bandoto kwa bangisa yo non nzamba kimia nzamba wa pesa bana toujours repos ya kimia alobela biso na ndenge ya kimia soko lota bandoto moko bizarre eza bandoto uti pa nzambe te uti pa diable faut ko chasser yango nzambe tango apesa bandoto o lota bandoto azoko avertir yo nde totangi na Job 33 balobi nini il parle par des songes par des visions nocturnes quand les hommes sont livrés à un profond sommeil, quand ils se sont endormis sur leur couche. Alors, il leur donne des avertissements et met sceau à ses instructions afin de détourner l'homme du mal et de les préserver de l'orgueil. Donc, ayaka pona kopé ça sur l'instruction, ayaka koya pona maloba moko tam so bateki une église balobela ki bateki une église sur yo tango la nzamba kwa siko ko beta o so c'était vraiment na maloba na to ko insister akola kiswa ngo pesu na ndoto yeba ke azolobela yo azo insister pona likamoko boy o ala kisa ki to oyo alingyo salela ye et puis yaka pona ko préserver mutu na ba orgueil tam susu nzamba ko mo salela yo tam so apamboli yo o bando ko mo senti ba orgueil o saneti ke na makasi na yo nzamba ko yape pona ko avertir yo pona ko préserver yo na ba orgueil wana donc nzambe ayaka na kimia ayaka kolobela so na kimia tango mutu alali soko zolota bandoto ya bizarre et uti pa nzambe te donc c'est ça donc qu'est-ce qu'on a deuxième point na biso nos pensées aussi ekoki pe ko produire bandoto tant oza ba pensée belé tant oza na piaka tant oza musala te tant oza na problème moko bozo lekela yo tant oza problème moko makasi okomi ko kanisa mingi okomi na souci okoki pe ko lota bandoto wana ye a fonction ya ba pensée bandoto bongo ekokisama te po eza noka makanisi mutu et produire yango par exemple okoza oza mbongo te olota siko okanisa nzambe oloti na mte bana okanisa obi nzambe nazwa pena mbongo nazwa pana mbongo mpo na mbongo te na lokota ta mbongo omona siko tango ozokanisa ngo tango kiolala omona oloti bakabeli yo mbongo bapesi yo to lokoti mbongo moko kangi na maboko makasi obi mbongo na ngana kangi na liboko makasi ekoya te tango lamuka bofunga bo liboka pamba liboka pamba mbongo eza te eboni na loti ndoto eza ndoto ya ba penser parce que oza piaka ozokanisa mbongo nde sali ke e produire ndoto wana donc ndoto ni ekokisama nango te eza makanisi donc troisièmement occupation na occupation totanga ngo na Job 33 na Ecclésiaste 5:3 tozuka na beo na 3 na elobi car les songes viennent de beaucoup d'occupation. Donc ba songe et ya kapé na beaucoup d'occupation. Oza très occupé, oza makama belé ba responsabilité belé, oza kata repoté, musala, osala boyo simba boyo. Donc terre repos ezate, tant peu kolala o bandoto belé ko ya ba mititi ba ndoto ya bienté ya buzoba, bandoto ya ba bienté makama bienté mususu ya ba ko bangisa bandoto mo il y a bien des cas qui belé eza na sens té
Yebango, et ça n'a rien à voir dans Nzambe bandoto wana, et à cause de l'occupation belé, un solo ta cause de la moussala, et ça pour osa trop chargé, donc osa n'a un repoté, osa ka un sur moussala, et celle qui est produit au pays bandoto wana. Voilà. Et puis, quatrièmement, toza sikoyo na bandoto mususu eyaka epa ya diable. Diable pas ko produire bandoto moko na kati na yo. Bandoto ya diable eza ndeni. Diable ako ya pona embrayer yo, a troubler yo, akoma na ba dépression, akoma kotia bandoto moko bangisa, bandoto moko ya bien te, bandoto moko ya malamu te, emsozolo ta maman no zandoki, azolinga boma yo, emsozolo ta papa na bino, azolinga boma yo, ozoto bandoto mabe, yeba bandoto wana e uti pa ya diable po embrayer yo, oza na kimia te na vie, oza toujours na oppression, oza toujours stressé, oza toujours ka mal à l'aise, okoma kobanga banga na ndako yo moko ko vanda isusu te, okoma kobanga banga, okoma ko sentir neti pour ma présence moko, eza diable nde mutu ayaka na bandoto wana. Tant mususu pe mutu moko boye nzamba tia za la bénédiction na yo, allez, tellement diable zo combattre yo lingi te yo za la béni, abandi ko l'action image ya mutu wana na ndenge ya mabe. Poka kaboka bwana mutu wana o raté bénédiction. Tant yo pour l'autre bon bien, c'est que mutu wana za bien te. Comment nga to komo soigner na komo l'autre ka bandota mabe, bandaka to komo ko soigner. So so que diable azolinga kabola bino pour mutu wana za bénédiction na yo, allez diable elio bandoto na pour embrayer yo. Na moment na soki yo pe ondimi bandoto wana, omi pesi na bandoto wana omona ndoka bona kana bato. Okoma ka intela za bien te, intela za bien te, bandaka na kote na ndaku na nga, na komo ko l'autre mabe, bandaka na sala boy. Omona oandozana batu bien te, o lipambo lino pe e banda kokima. Tant que tu as sa bénédiction à cause de bandoto diable ko embrayer omona esko okomo banga okabwana ndeko wana lipambo lipe ekei. Yango ni za très important soko loti ndoto nyonso il faut retourner nzambe. Ndoto nyonso ezala ndoto ba penser, ezala ndoto pona ba occupation, ezala ndoto oyebuti pa diable, ezala ndoto nini, ezala onzamba la kisio. En général, tout nzambe. La muka bonde le Seigneur ndoto ona loti ce que vous t'es pas na yo la kisanga mo lisusu et pourquoi ndoto oyo pesanga discernement nango mais ce que vous t'es pas noté na liya na condamné po bible lobi nyo se za révélé et za condamné na chassant na kombo na yesu na boyi bandoto oyo makina na yesu protéger nga na kangi ba porte na to fungo menga na misu na matoi na ba pensée na conscience na subconscience na kangi au nom de Jésus Christ na lali olali. Après tant olala wana soki ezeki nzambe mutalakisa kiyo omona nzamba wala kiso susu mais so monyo bondeli bongo omonya mote donc ezaki ya diable aki pona embrayer omona bandoto wana ekima olota mosusu te ndeko moko ande kolota toujours papa na ye alota papa na zolinga bundisa ye alinga aboma ye emso simi mbeli papa na ye azolinga violer ye azo comprendre te bandoto pourquoi papa na nga moko abotinga na kene kolota ye modèle oyo na ke kolote modèle oyo et ko sala siko ndeko wana ayo bisa na famille batomboki basiliki famille ndio kabwana à cause bandoto bandoto ka o ekabola ba famille e boma mabala ka ndoto e boma ba amitié et bebisa ba relation ka bandoto on to sala tension na bandoto bandeko tango loti avant aux décisions finales il faut tout nzambe bondela parce que nzambe o alakisaka aolakisao so yo c'est pas nzambe pété nzambe pas au solution que vous c'est pas na été ozono décision te kende ko na tamso za misala mabe comment ka nga na kota contact na mba moko na moni makam na nga moko baby mba moko boy peut-être diable azolinga asala bongo po akabola bino po ndeko wana azali pamboli po na yo. Il faut très attention ndeko wana mwasi famille lingo kabwana comment nga na lota papa na nga boy comment nga na lota papa na nga boy et ko sala sikoyo famille basiliki donc trouble ko tina kata famille. Comment you kine kolobaki yo ozolota papa boye basiliki ndeko wana sikoyo eloko nini ndeko wana salaki ndeko na bi non nazonga makola nzambe na bonde na tuna nzambe qu'est-ce qui se passe au juste nini o ezoleka na vie na ngai pourquoi na lota papa na nga botinga na lota kaye boye ndeko wana abande ko prier akoti ba prière a gêner a prier a prier tuna nzambe la kisanga soki ezaka papa na nga to eza mutu mususu po papa na nga zolela lobi ayebi makambo te nzambe la kisanga pourquoi na lota ke ka mabe la kisanga pourquoi na lota ke mabe e ko sala nzambe fungoli ndeko misu moko mususu amoni papa na bango na kaka ndinga yaka ba moko mona ba longoli masque moko boy ba sey longi masque ba longoli zo ko longi papa na bango ba longoli ngo zelo ko masque atala bien boy nzoka ezalaki mobali ya mama kulutu na ye donc mama kulutu ne grande sœur ya mama na ye donc tante na ye maternelle
mobali siko ya tante maternelle nana zaki na misala mabe aolata siko elongi ya papa ya mwana wana mpona abundisaka ye moni bandeko ntango amoni bamoko ya moni yo mbala moko wana azo akangi ye azikisi ye moto atumbi ye moto asutuki bezalaki na pongi abi ndoto nini na loti yo alendeko abandi kopriye ayebisi baparent na ye ta ndoto na loti papa bolimbisanga nzambe alakisi nga vraiment mutu oyo akombataka ngai alataka nde elongi ya papa eza papa te explike eza mopapa mongo pa bia mutu oyo alataka elongi na ngai mpona koke kobima kobimisa nga na ndenge ya mabe mpo akabolanga na bana na nga mutu wana kokufa papa bango adeklare bongo bandeko eumeli te ndeko wana mpe amwasi akomi kopria bimoto wana kana zikisaki papa kolutu wana zika mobali ya mama kolutu wana zika eumelaki te mobali ya mama kolutu wana akufi ndeko mpe ndeko wana akoma kimia amonaka lisusu bandoto wana te amonaka papa na ye mpe lisusu te famille ekota na kimia omoni nge diable aka koambrie bafamille ayaka koambrie na nzela bandoto mpo ayebi ke otika kindumba otika lokuta otika masango otika makambo nyonso mabe okoma kosambela aobundisi na biloko wana te ayebi ke ozosukuna te akoya kaka na nzela nini ya bandoto yango fo tokeba na bandoto bandoto ekabola bafamille so ndeko abondelaka mpe tatika ngombe papa bato mpe réputation ninga obeba ye ali famille mpe ekabwani etikali mpe kaza ndoki nzoka aza ndoki te nzoka ndoki bande kobatama mpona kobundisa ndeko wana ya mwasi alataka elongi ya papa ya ndeko wana donc fo tokeba na bandoto ndoto ekokabola yo na bato baza cher mpona yo omona pena bandeko no bozalaki bien ini famille kitoko mais à cause ya bandoto komo olota bango ozomona bango nzoka eza bango te eza diable nde azosala bongo baje wana mpo akabola bino omwaka famille na bino ekabwana bolingo eza lisusu te ambiance oyo bozalaki nango na kati ya famille ambiance wana eza lisusu te makambo nyonso tu ebeba à cause ya bandoto bandeko tosala très attention na bandoto diable azoya mpona koambrie mpona kobebisa ntango mosusu oza nzambe atie moto wana azali pamboli na yo ayona mpo abenir yo ale yo sikoyo okoma kaka okoma kokanisa kaka bien te ozobangabanga obia mosusu aza misala mabe mosusu aza boye obangabanga à partir na pe diable akokota abandi kolakisa ndeko wana ke ntango mosusu azolinga sala mabe ntango mosusu aza misala mabe mpo kabwana ndeko wana ozwa lipamboli na yo te il faut tokeba na bandoto ndeko ndoto nyonso te ekutaka epa nzambe ndoto nyonso te eza kaka nzambe moto alobeli yo no bandeko diable ayaka na surtout na bandoto bana nzambe mingi baza vraiment kokwea na mitambo wana ya diable na nzela bandoto diable azojoue na bana nzambe mingi a partir ya bandoto il faut sosola ndoto nyonso so oloti telemela yango ezala ya mabe soki ezala ya mabe ezala ya malamu bondela kondane nanu so eza ya mabe kondana ngo nanu bwaka ngo nanu na mosika epuis bandoto na nzambe soki ndoto oyo eza yo moto alakisanga lisusu omwa nzambe soki alakisi yo lisusu alakisi lisusu eke azokoavertir yo me nzambe alakisa bandoto te ya kobangisa bato non nzambe alakisa bandoto abangisa te bandoto abangisa eutaka epa diable yango ifo tosala très attention na bandoto ndeko ndoto so oloti kokomisa ngo te komi réalité okomoke koloba msusu bato bebi ba réputation yango ebeba cause bandoto na loteka ye mabe azaka misala mabe nzoki eza ye te eza mpe makambo soki nzambe akolakisa oke moto oyo aza boye misala na ye eza boye me nzambe apesa baorientation badirective nde nini okosala mpona likambo oyo alakisi yo aotikoka bonte na suspense non nzambe alakisa moto aza boye yo banda kobondela boye msusu mpona conversion na ye mpo achange abongo na motema msusu bondela boye mpo azokombatre mosala na nga mpona kobebisa misala na ye wana ya mabe evolue te eprogresse te ebebisama to mpona akota na confusion na misala na ya mabe wana omoi ndeko na nga nzambe alakisaka motu toujours ndoto na solution nzambe atika moto te na suspense ke baolando kangami likolo ya nzete moko otikalaka wana yo surtout ki mpe otikalika wana wana eza bandoto ya diable azokosa yo mpo alakisa ke osambelaka na yo me oza bongo oza prisonnier osambela me etala bandoto ya mabe etala bandoto ya boye ntango yo ozondima yango mpe omoni ezala mpe mpasi kozwa délivrance na yo donc il faut tokeba na bandoto mabe tochasse yango tolia yango tobwaka yango mpo eza ya nzambe te et puis nazongi soki otala bapense mpe koki kobota bandoto na banda ndenge nini ta mosusu eza na bato mosusu na vie bato mosusu azalaka soki akute na moto ayebi na ye moto wana te mama okomokanisaka ta mosusu aza misala mabe ta mosusu aza nyendoki napusa peme te nayebi na ngai te ta mosusu aza bien te elongi opendesa na omona aza bien ntango oza makanisi wana seke oza na kobanga ye bango bandoto ne bando ozalaka ya mabe
po ozwa kobanga otia liboso ale na kobanga ane ezotia so bapense na oyo bandokanisela bato nyonso baza babe baza bandoki baza bien te omona obandoza na bato te epuis bandoto ne bandozaka mabe bandokabwanaka na bato mutu soko oyebi ye nanu te komanda kojuge nanu to bandana kokanisa ntango mosusu aza boye non babi amour supporte tout ntango omoni mutu bosali connaissance na mutu banda na kolakisa nanu liboso na amour banda kopesa na bolingo kozana na barrière pensée te ke ntango mosusu aza boye yo oza mwana nzambe ozobondela se protéger bondela parce que oyebi motema mutu te tolobi te ke omitika bongo non ozobondela mpe oza mwa bareserve okokotisa na mutu bamona vi na ombala moko te oza na ye nanu ozoprie oza na ye ozotala ye nzambe sikoyo ntango bozofanda bofanda nzambe sikoyo andolakisa ndeko wana aza nani ntango mosusu aza bénédiction na yo aye po apambola yo ntango mosusu aza mutu mabe mais mingimingi ntango mosusu aza bénédiction na yo ale diable sikoyo azotia bapense wana mpo okabwana na bato mpo orate lipamboli bato nyonso oyo bayaka kaka mpo basunga babimiso esika oza a cause ya bapense na yo eproduit bandoto ya mabe ale okomona ndeko nani mosusu na butu ozomona mosusu bandoto no bien te ale okabwana ndeko wana lipamboli mpe ekei faut tosala très attention bandeko nakenda na ndako moko na voyageaka na mboka moko songolo pays moko quelque part na voyageaka siko ntango nakomi wana boye sœur moko toyebani ainvitaki nga mpe epa camarade na ye mosusu tokei na famille na nga na bana na nga na mobali na nga tokomi na ndako wana sera onka ata toomata mpe na escalier baka nayambi bino na kombo na yesu nayambi bino na kombo na yesu biso atoyambana susu bato te mpo makambo mokili esi ebebi bato nyonso bakomi na bango mabe soki ezalaki nango mpo na grande sere na nga te ndenge nayamba na nga bino te me nayambi bino kaka na kombo na yesu ngabi sikoyo na kati na nga na nge naloba sikoyo nayoki saint esprit akangi nga monoko koloba te na sikoyo nabi mais pourquoi yo ayambi bato na kati ya motema na ba ayoyamba bato na mabe boye na kombo na yesu ata kobanga yango ça va navai nanga toyokota mpe na ndako yango nayebisi mpe te ser oyo amemai biso kuna nayebisi ye te tofandi mpe ale tokomosolola nzoka nde ndako tokotaki ser wana azalaki na baproblème mobali akima ye atike na bana vie compliqué makambo emarchaka te donc azolela mibali nyonso azwaka bakimaka et alors abandi sikoyo avandi wana abandi obeta sikoyo masoloka ya baeglise ya bapaster baeglise ya lokuta ngai naoconseille bango naofortifie bango tokomi mpo obeta kaka masolo ya makambo ya nzambe nakomoteya bango nakomoteya mponga na zaso nakomi esika efoka nateya mpo naoka bien nakomoteya bango nakomoteya ser wana tali ngabi ser oyi makambo ya nzambe boye ngabi wi naza mwana nzambe identité na ngai wana partout nakendaka namemaka identité na ngai namemaka yesu na ngai partout nakendaka eloko te kabolanga na yesu parce que mobimba na nga boye eza yesu nde naza boye eza yesu namemake partout abi makambo lobi ekoti ngai vraiment sœur akomoswana nanga sikoyo afungoli sikoyo motema abandi osanga makambo nyonso ya fli na ye ya ndenge makambo ezosimba te nga sikoyo bime moto ayambe biso azobangabanga banayambi no na kombo na yesu noki kati na nga aza na esprit ya obanga aza na esprit ya obanga aza bien te vie na ye ezokende bien te aza na posa bapriere ndenge aza na mpe na baencadrement mpe na baconseil vraiment ya makasi aza bien te ndako na ezokende bien te apo nzambe asosolisi nga mpwani mobali na kima makambo ebele nzambe asosolisi nga na partageki na ngango na ye te parce que déjà lobi nango efale nazwa vol nazonga na ngai alors sikoyo ntango tosololi mpe wana na fortifie na encourage ser ana aboyinga nazonga akomi bozonga moko nini mposa bobongi bokende mposa bofanda tosola sozonga mais yo bakoboya oyambi biso kaka mpona ya na yo soki ya no tolinga oyamba biso te boye bomoni bokimisa baange abraham ayambaki bato ayebaki bango te bondeli bango bozela soki atika bango bakenda banga kaka ke mokili esi ebebi nangi na nga te nayebi bainkoni oyo te na koyamba na nga bino te mais abraham alingaki azwa promesse te ya Sarah mais Lot alingaki akufa na Sodome na Gomorre moto elingaki eboma ye kuna mais à cause abraham ayambaki bato na misato apesaki na bolingo soupçonne bango te abaki baétranger misato boye baoya na moi makasi baza suspect msu baza bandoki nekimaki ebatama non abraham amonaki ate alakisi ye non bolingo ebombaka nyonso ntango ozolakisa bolingo ata moto wana aza motema mabe aza ndoki akosala mabe te akobomo te mpo deja bolingo eza yesu ntango olakisi deja esili moto wana makasi esili akososala mabe te donc c'est ça ser wana alingi te tokende akomi bozonga mokolinga bilobi deja nazwa vol nazonga na mboka nanga abi
Ce qui boye sous mkonini ko to fanda to prier to solana qui bien na se décharger na se défouler na bomoni. Et ça qui était ça esprit on est ma bé. Oye lingite ke ya kangolama nde bande ko cheba makanisi abanda ko banga bato ba uti wa pango to na yebi na bango te na yembi bino na kombo na yesu kombo yesu alobaki nzeka embebo saki na ngelo kote. Atape zaki bato mabe elingosa na ngo lote po kombo na yesu ya prononcer ki ezaki kombo ya azaki ko banga na motema ezaki kombo a prononcer ki na foi te parce que kombo na yesu ko ya il faut prononcer ngo na foi nde ko ça na foi pe na conviction na bolingo na décision sur bi na kombo na yesu sans ko banga. Alors ndeko wana akomi na posa to vanda wana na c'est non non lobi déjà na zozonga yesu kaka za na yo kimena iza na yo oza solution na problème nyoso zoloka. A regretaki akoma regrete po na lobaki boy zokande baza bato malamu zokande ba bato nzambe ngana yebaki te takimi ba memeni ngana ndaku ne côté c'est to côté kinda ko ezaki vraiment donc tristesse c'est na katanda kwana ndako comme na isengo bana bakomi ko saka na la présence de biso nyoso koma ki bien po ni to memela ki bango mon centre to mele bango kimi ya Yesu mais ye tellement makanisi. Et celle qui a mis sa maloba oyo ezaki kitoko te na batu oyo bayebi nzambe te tamso mutu na okota suna ndako ante mais so comme to yebi nzambe to yebi mission nini oyo to mema ya mwana esale ke to kota pe to memela kimia pe a se transformer a changer ki pa comme ki gentil na biso donc ba penser pe ekoki ko bota bandoto mabe donc muta modèle wana tellement zaka na makanisa obanga mukile bebi to msusu bato bansu bazabo yemsu bazabo oyebi bato wana te. Muta modèle wana na ndoto ne andolo taka bandoto mabe. Donc photo ke bandeko yo ozalaka relation nyo sozui okomo kanisa kama kan deuxième makanisi tamso za bien te tamso za bien te ba wana za diable ni kimso lipamboli. Muto nzamba kutani sio na ye azali pamboli pona. So omoni muto nzamba kutani sio na komo oyamba ki bien bozaki bien bo sololi kitoko makamso bien après sima nango komo mona makanisi mo komo mato keba makanisi za diable yeba ke muto na za lipamboli. Diable est-ce qu'il y a qui misoli lipamboli na yo. Il faut faire très attention. Bana ko teme la pensée, bana ko chasser ngo, bana ko prier ce qu'on nzambe orienter nga la kisanga pe tambu sanga vraiment ce qui muto azapenda bénédiction pour nga na lingi ko za révélation pa na nzambe. Po nzamba pambola batu na banzela nyos. Milimo mabe to sa nzambe pe tremblaka. Nzamba ko pambola même na nzela ndoki. Akoyi sa ndoki na PC ordre po bandoki ba to sa ordre nzambe. Parce que nzamba za chef famille monyoso, nzamba za le tout puissant. Aza créateur nyonso. Alors on a ba démon ba to sanza. Nzamba ko isandoki wana ke yo bokanga mwana ngale. Kende kende ko fungola. Sikoyo akotosa okima abeira ki afungola fungoli okangolami. Après si ma surtout ki kindoki neta ngezongi na bi eloni na sali po na fungoli c'est trop tard parce que ndoki akoyi ko s'opposer na ordre nzambe te. Mon nzamba ko sali la ope msu na nzela mutu nga batu kombe batelele ba pambolanga tansu mutu na zena misama mabe. A celle qui a fumé les lignes moko boye place mo makambo bien ils allaient fumé les lignes ngo viki sala bo ton on sala ngo be na komo pambolama après sikoyo esprit na ye kindo kezonge lié akomi na la kisi po nini simbi mutu lo na c'est trop tard po nini nzamba pese ki ordre lakisa mo na nganzela lakisa nzela nzamba pese ordre ya mwana to banga na te ko banga bandoki te ko banga nini te po yesu azali kolo na bango. Yesu azali kola nyonso yesu akopambola na nzela bato wana kaka. Donc ozala na makanisité sino te ko ba makanisa mabe te sino te ko botela ba ndoto ya mabe. Diable akoya ko ambuyo na nzela ba ndoto po okabona na bato malamu andola kisoka ba image na bango ya bien te. Amso ndola kisa OK leki nona za misala mabe to mwana na wana za boy ale to yo bando ko kanisa ngo aloba ndo loto ngo komo kanga mwana ndoki yo soza ndoki yemso za boy zonga ni mwana wana ndi aozala. Mosala nzambe lobi mwana nanda za mulipamboli pona yo tongo ndiko maltraiter obengani na ndako ale operdre lipamboli tongo kende kuna vina ebongi et comme trop tard pour o approcher o comme ko regretter à cause de makanisa à cause de bandoto ndeko msu pekaka ndeko na andolo taliki na eka mabe alo taliki na zandoki alo taliki na zandoki donc ayisa même na ba pasteur na ba pasteur na ngoko azamisa mabe na lotaka penza bon mais zakile ki na été ba ko pasteur pe ba pasteur ba sentiment et pas zandoki faut boy ba ko les qui on a qui triste à côté qui na tristesse moko donc impossible et ko ça la sikoyo mikolope et comme leka nzambe pa komo la ndeko wana atiki ba pasteur wana ndeko wana komo bondela ye moko lobi na prier nga mo pe nzambe la kisanga muto ezaka leki na nga penzo bi ezaka nani
ndeko wana ntango akomi kaka koprie boye nzambe aye korevele ke ezalaka leki na ye te ayomona ke ezalaka cousin na bango moko boye donc baza bacousin par alliance cousin wana nde alataka elongi ya leki na ye wana kombo baza baage moko alata elongi ya leki wana mpo abundisaka sikoyo ndeko wana nzambe alakisi ya bitala oyo ezala leki na yo te eza cousin oyo mutu akombataka o alataka nde elongi ya leki oyo comme leki aza mabondeli makasi te alataka elongi na ye ndeko wana ntango alamuki bo abengi leki na bando osengi pardon bileki na nga namona mutu oyo asalaka bongo ezalaki yo te nde oza ndoki eza cousin na biso boye nde ande olata elongi na yo omoni ali ye na leki ne bakoma sikoyo bien boyokani ekoma bien bolingo ezongaka entre ya na leki tokeba na bandoto bandeko na ngai bandoto epanzi mabala mobali mosusu omona aolota mwasi na ye aza makango diable aye na ndoto akotisi na ndoto atalike mobali alingi mwasi ne mingi so na bina na tinda basongisongi mpo bakabula bango tali na kotela ye na kati ya pense nalakisi ke mwasi na ye abima na bamakango omwana mobali alali alota mwasi aza na mobali mosusu na mbeto na bango libala uswata na makango mo quelque part eza ndoto ntango alamuki mbala moko alando beta mwasi makofi pupupu libala mpe ekufi alakoka koverifie boye mwasi azata na makango moko te eloko moko te ezalaki ndoto donc tokeba donc diable akoti na kati mpona kotia trouble na kati ya libala na nzela bandoto mpo bato bakabwana alors bandeko tokeba na bandoto todiscerne tosenga discernement saint esprit soko oloti ndoto esa molimo santo sosolisanga ndoto elingi koloba nini ozwa makanisi kaka te ta mosu eza ndeko wana mpo nde tosololaki na ye to mpo nde topesanaki ne mbote mpo nde naliaki eloko na ye to nde nakoteki na ndako na nga bamona komolota boye non eza diable amoni ke bénédiction eza place wana bande okombattre yango ateka moto aza na afrique na moto aza na poto basali connaissance seke moto apoto lokwa aza beni akobenda moto afrique lokwa moto afrique nga na kanga ye abima te aletika natia bandoto omona tie bandoto ya mabe mpo nini yo ntango olota bongo bia seke eza moto wana te oyo apoto komanga ne tokomi kaka kosolola boye nakoma olota boye anko bato ya poto ta mosusu basimbasimba bakisi omoi ntango komokanisa bongo ale okati relation na ndeko wana okati contact bolamu nyonso olinga kosala osali mpe lisusu te ale otiki relation na bino ebebi ale nzoka nde ndeko wana aza na ekutu na makambo wana mabe te nzoka azalaki bénédiction nzambe atindi mpo abimisa wana afrike esika oza ntango yo néglige olandi bandoto omona mpe lipamboli na yo mpe ekimi otikali mpe kaka bongo moto akosunga aza lisusu te okoma osambela nzambe efungola nzambe esala nzoka nde lipamboli nzambe atindelaki yango wana onégliganga cause ya bandoto oyo diable ayekokotisa mpona kobangisa yo bandoto nyonso obangisa eza ya satana eza ya nzambe te nzambe abangisaka bana na ye te nzambe so ala so likambo olakisa na ndenge akimi mpe akopesa solution na kati ya ndoto mpona likambo wana ata pesa solution wana te ntango olamuka bando prier akopesa passage moko biblique oyo ekopesa solution to kopesa liloba moko boye na esprit to sujet moko intention moko ya prière oprier par rapport ya ndoto wana soki eza ya mabe mpo ekokisama te bitumba nyonso yesu deja abundela ya biso akolakisa biso so te ke ndoto bazolanda mbangu no nzambe akolakisa ke bakanga o quelque part oza na prison mo quelque part omona na kati ya prison wana aye afungoli obimi apo surtout ki na ndoto eza te kalakisio ka na prison otikala pe ka na prison na ndoto non wana eza diable ayeka koambrie bato mpona kobebisa bavia bato kotia baoppression na via bato kotia bato bakoma mal à l'aise kokabola bafamille kokabola mabala barelation kobebisa barelation à cause ya bandoto soko oloti ndoto kondana yango annuler baeffet nango influence nango baeffet nango déclarer makambo bamalobo eza positif déclarer parole de Dieu ale banda koadore nzambe banda kotombola kombo ya nzambe na minute wana omona ke kimi ekotelo na motema mpe makambo wana mabe oloti ekokisama te yango wana vraiment eza très important mpona biso bana nzambe to discerner bandoto kowela te kozwa décision na bandoto oyo oloti mpo okoka kozwa décision mabe eza bongo te ali mbala moko pe makambo pe ebebi bato bange basunga o pe basunga lisusu te poani à cause ya bandoto loti pe à cause ya ba décision na yo donc c'est ça nzambe apambola bino yo ndeko oyo olota te na bondeli na kombo na Yesu banda kolota molimo santo
afungola milimo mabe oyo yaka koyiba o bandoto tobeleli moto na nzambe ezikisa baesprit wana na kombo na Yesu Kristo ya Nazareth. Alidono ya bandoto efungwama, molimo santo abanda kolobela yo na kombo na Yesu Masihi ya Nazareth, parce que ndoto eza très important. Bavia bato ebele bonga na bandoto, bato ebele pe aloti nzambe apamboli pe lipamboli wana pe kokisami. Yango wana nzambe nanga afungola bandoto ya bino bandoto ekima to polota lisusu te, to polota kokanga ndoto te. Molimo santo siko asala misa asala travail kat na bino afin que bandoto no bana ko retenir yango, afin que bana pe kolota yo olota te na kombo na Yesu. Merci na kombo na Yesu. To suki na biso awa komaka bandoto somba kaye ko négliger te. Komaka bandoto eza très important, somba kaye na yo ya bandoto komaka yango. So ndoto neze ya mabe o chasango liyango bwaki yango kokomango te. O diable ya kanango ya ba oppression kokomango te po eza ya nzambe te. O ya nzambe o sentir kimia pe nzambe olakisa yo koma okosala pona likambo oye alobeli yo. Donc c'est ça bandeko, nzambe apambola bino place bozali kimia na Yesu ezala na mabota na bino nde tomonani mikolo oyo ezoya. Merci na babone na biso, bo s'abonner encore massivement na Victoire Cuisine TV. Toza makambo ebele ya kitoko o nzambe azotia à cœur po tosala yango. Donc c'est ça, que Dieu vous bénisse. Tomonani na mikolo oyo ezoya. Ciao ciao ciao.